Je viens de voir le message du directeur Eddy Badiata. Je dis merci infiniment, papa Eddy, merci. Parce qu'il était temps que bozwelango décision, bino mobolobelango. Parce que makambo nga na lobango il y a 5 mois. Baya ofinga ngai, et puis malheureusement, il y a eu des warriors qui appuyaient l'individu en question qui m'insultait. Il y a des gens qui sont venus, bakomi ba warriors, des parvenus, oyo baza na baproblème na bango personnel na baartiste et musicien. Bazali makango ya artiste moko X, makango ya artiste moko Y, aye korégler baproblème na ye na artiste wana na nkombo ya soi-disant bawarrior. Azotia Fally na katikati ya bakango, na makambo ya ye na ya nkutu na ye, oyo artiste moko arodaka ye, apesaka ye mbongo te, oyo artiste moko asalaka ye soki makambo nini, apesaka ye eloko te. Kanda ya bazuwa na bango ya banini, bazwa ye nango na moto afali, bazwa nango na se ya makambo ya bawarrior, ke tosa bawarrior. Et puis bawarrior bazwa kokɔta na kati, bazwa kokɔtela bango, alors que moto bozokɔtela, bozomona beke bato oyo biso tozokɔtela wana, makambo bazobundela rien à voir, eza na makambo bafali, eza makambo na bango personnel, makambo bavie privée na bango oyo bazali na baartiste mosusu. Baye nango, balekisi ki warrior liboso, comme ce sont des gens malins comme le diable. Atie ki warrior liboso, alazwi vie privée na ye, ye nango na nsima, mpo ntango osala babêtise ne na réseaux sociaux, bawarrior bakotelaka ye. Et malheureusement, tozalaka bawarrior ya mokie. Na loba makambo oyo, warrior ya Nzambe aye alobi makambo oyo, baprésident Tony baye baloba makambo oyo, toza ebele baeloko ya Nzambe, toye toloba makambo oyo. Les gens nous ont insulté. Lelo na directeur ya Fally baremarquer yango, bamoni que trop c'est trop. Soki boyaki warrior, boza baproblème, bakindumba na bino bosala, bobima na bamusicien X, bobima na bamusicien Y, bobima na banganga X, bobima na banganga Y, mpe otia yango na koma Fally te. Soki ozorégler makambo ya kindumba na yo na musicien moko boye, akota nkutu, afuta mbongo te, régler makambo na yo, régler makambo na yo. Soki ozorégler makambo na yo na musicien moko Y, to makambo na bino ya bowelaka bazuwa na bino ya kilele, to soki ya kipedula, to soki ya nini, borégler makambo na bino. Bokoya kozwa te, boza na makambo na bino personnel bongo. Bino boye nango, bozwi kombo Fally, bolekisi liboso. Ntango baloba makambo na ofingi musicien, ofingi musicien mpo olobi ngai naza warrior, nakotelaka papu. Est ce que Fally aza na besoin biloko wana likolo ya babuzoba na bino? Na bato bakoma loba kombo Fally te, bakoma oloba, bato mosusu bakoma ofinga Fally. Afingi Fally te mpo na mposa ofinga Fally, bafingi Fally mpo moto moko X abimaka na leader na ye, leader wana afutaka ye mbongo te. Moto wana akoma kolobela Fally, akoma ofinga leader na ye, yango moto wana mpa ye ofinga Fally. Mais quand on vient, on dit ça, boye otraiter biso Liza jalouse, Liza boye na boye, Liza boye boye. Bato moko, vous ne réfléchissez pas, vous êtes en train là pour dire n'importe quoi. Yango oyo ngai naloba 5 mois passé, yango papa Edi Badiata ye oloba ngo. En tout cas, je remercie papa Edi Badiata, je remercie F Victime mobimba mpona décision oyo bozwi. Bino bato boza bato basentiment, boyebisa bato na bino, bino bogéraka ya basentiment na bino, barégler baproblème bon privé na bamusicien na bango, na bambanda na bango, na ndenge na bango. So bozorégler baproblème na bino, boyaka kotia nkombo ya Fally na kati te. Bien kutu boyeko babanda kopoursuivre bino en justice likolo ya kombo Fally, nde bokocomprendre ke Fally aza moto akosakana na ye te. Ça devient du n'importe quoi, trop c'est trop. Vraiment, j'allais dormir, j'ai vu cette vidéo, je me suis dit: en tout cas merci papa Edi Badiata, merci pour tout, en tout cas merci. Enfin on aura la paix. Moto soki azolobela makambo ya vie privée na ye, alobela makambo ya vie privée na ye. Soki azolobela makambo na ye, basala ye, bapesa ye mbongo te, alobela makambo nde basala ye, bapesa ye mbongo te. Ati komélanger kombo Fally, eza kombo monene, ya kombo osaka nango te. Arrêtez de mélanger le nom de Fally avec tout et n'importe quoi. Nabandi moto yango boyaka mpe naza warrior, naza warrior. Moto yango bokumisaka, boyeba mpe grandeur na ye te, boyebaka mpe bien te. Soso bozali bato boyebaka, bolinga bokombani ya makambo bato wana basalaka, eza makambo Fally alingaka na yango te. Sikoyo lokola directeur na ye moko ya marketing alobi, avant bosala bafaux compte, boya kofinga papa Edi, mpo kaka bango na bato asala bafaux compte, boya kofinga papa Edi, avant boutiliser bato po baya kofinga ye, bocomprendre mambo osala na orchestre oyo balingaka yango te. Babimisa kutu nde balettre, kata X, kata Y, mpo mosusu kuna nde bocomprendre.